oyo asala lola na mokili apambola mutu nyonso akokota na esika oyo kobosana te kolike kobosana te kosabone kopartage bana mama sutu ba cloche na biso ya notification kobosana kate pozwaka ba video na temps bana mama na pesi mutu nyonso bienvenue na la main de l'éternel TV bino moko boyebi kaka bilubu tolambaka awa ezalaka vraiment kitoko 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 makamu nyonso bana mama na vanda ki lelo batindelinga audio moki lelingi kotika ngate balobi na nga mama ejika toza pe na audio toza pe na video pona likambo oyo esali donc likambo ebwaki beaucoup d'encre sur le réseau social et tout le monde en parle ezaki likambo oyo ya mwana na biso Marco mwana ya nana mwasi ya Fali Poupa Batu balobi emission wana tango ndeko nana moko abenga kisuki pe camarade na Brazzaville ayaki ko intervenir pona kolobake Marco abotama na Allemagne nanda kwa mundele tango ayeko yebake mwana wana zalaki ya falite nde mundele ayebaki bongo na kosilika makasi ayaki kokende na nana tina Kinshasa po basala ADN nde bato ebele bakomantaki ke na tango wana ADN ezalaki te na Kinshasa. Donc, bango balobi Marco abotamaki na Allemagne. Epa ya mundele. Nde tango Marco abotamaki bande kongai te. Kongai na ebike Marco aza mwana Fali. Mais, oyo batu pe bazwa kotika na biso emission. Nga na okelongo na ndenga strategie ya malamu. Entre temps, bandeko na ino totala bana ba orfelam. Bandeko tozo kene kosunga ba orfelam. Yango likambo mpe na olinga te kotya pilipili na mungwa na makambo po on sait jamais. Balobi batindelinga audio ya papa Tina totala nano ba orfelam. Fika. Baya ya boya loba merci. Boya. Boya. Bon qui m'inga? Bon, maman Ijika, nga sisi ou etika li pona baninga msusu. Baki église, papa, moi mot de la fin. Oui, mot de la fin, maman Ijika, nde to baika ne bandeli. Na ebi to lembaba na na ote. Amen. Baninga nyonso, o bozo salapo, bano ba kouma kamemi. Mwana maman tale si koko lona, 50 euros bwa kaka. 40 euros bwa kaka, 30. Ou bois kaka. Pourquoi pas? Kolo na place à malam. Anyways, ate panangate, ata quelque part, ou koukipe kaka. Kolo na naibike, bousunga kaba veuve, bo fela, ba famille na biso, ainsi de suite. Bana maman, na vanika bwe balobi, si ko, place zo pe sa sou louche. Mais, tata Tina, ou bayaka na makambo, yena niki. Tata Tina, ayaki loba makamunini. Bino bolobi Marco si sa botama. Na Allemagne. Bana mama toyo kakasi tata Tina, eh? Tata Tina de kolo moutu. Parce que ba lobi. Moutu ne tou nembo. Pou baso akonde ka mama jika. Pou na yisa mnou na yo kana musika. International. Nga plasa mo vatate. Boulinga bongote. International. Mokili mo bimba. Mondial. Nzambe ndazwa lokumu awe ezaka plaisanterie to sekaka po tango balobi mama jika lobi tango yo lobi ke ndenge musicien na bengaki alobi ke li fazo lela na ye na lindanda biso ba musicien bango pe ba yesiko kobina batindi ba video po tango balobi ata oboyinga iso ki fali alobi ata oboyinga na ebi na nganzi mokote bino bobi na komesa abi bazo yo kayo bazo lala na chaîne no bola muganga abi abuti ko babwe bango pe batindi kote kende na yo na komesa na kaka ngabi wana bino pona yo ki angwa nde batindi linga na ebi te kote batindi yango me biso na zo yo ka oyo bino bolobaki tata lobaki wana eza ba fitilite bombana na bango Bango na baba mama so ba oswa na biso to kokota te bana nde tozo intervenir so ba mo ba monique baza la bombanda problème ezate soki nana yebi ke a confirmer ke mobali na ye ayembela niki wana ye wana nana soka monique nzembo ne zakia niki me mobali si kwa zui decision
c'est que abangaka nana abangaka niki az adversaire na ya makasi ce quoi adversaire makasi soit ça kei c'est bon so pe niki azu ya mobali c'est bon bango na bango ba mikolo ba adulte so ba soit na biso to zoa parti prêté mais so ba koma ka mabana nde to zo kota bo bombande soit kana ngwe toyo kana no babio tata tina pe alobi makamu susu et pourtant c'est vrai mwana na biso abotama na Allemagne na ndaku ya messe vandel Bourg, tu y as compris. Déjà pour commencer, Nana a banné la Fali en 1900. Je pense que moi, Nana du Bosso, a bouté en 1996. Tant moi, Nana a un an, Nana a banné la Fali en 1997. Maman, Nana, la papa, Nana, Bazana, nous vivons, va profiter. Ma mère a ébaki Nana. Parce que Ando, il n'y a pas la Bissou. Et ça, c'est que Nana a fait qu'à voyager, à voyager. Bakabona ki mabena fali ya ki fali atikali e wana fali ya azan na kibinda ya baki na nouvelle alliance na nokuta koti tala la tante et ça que fali intégrer groupe tala la tante neti bolingo la bongo zai makasi babanda ke ki bakabona bongo na na pesa kimdaki fali pa ki akoti quartier la taille pour ta kuta na niki na poto tama kuta na niki na poto baya ka bakala ka 9 mois ah nazo je pense que beaucoup se souvenir tant baya ko beta merci avec besoin la profit. Voyage, voilà, il fallait que tu aies un ami. Tant à Zongi qui chasse, à Yokouta Nana, à Zonga qui. Et ça, c'est que presque à Tigre, à Bango, va continuer en haut. Et ça, c'est que fallait aller aux Zonga. Je pense 3 mois après, Nana pas épouse. Donc, on va épé, tant on va épouse. Je pense 4 mois après, on a épouse. Maman, on a zoé des amas. Bana, maman, tozo bandera na biso doucema, doucema. Doucema to matate to kene musika te bana mama to bandela ba misusu bazoyo ka bien te bana mama ye tata lobi boy abota mwana na ena 96 mwana ya tata ya 96 si kwa zana 26 ans to ba 26 ans mwana ya tata tangu ya boti wana si ko fali na nana ba komi ko lingana na 97 Fali nana 97 balingani bolingwe kitake matake abi wana ba parents na bango bazalaki. A préciser ba parents bazalaki. Tolobi na biso le côté ne kofi alobaka ka. Motabonga anandule. Wana etali biso te ba diabolo nde ba diabolos. Wana bapi mama na papa bazalaki na 96. Wana bango balingana ki na niveau ya kibinda nkoi. Balobi mbonda lokwa baboke tu lokwa bambonda ndenge betaka balobi baye koboya na simba bokebi ba kabona kina ndenge ya mabe ba panyanya kina ndenge ya mabe o pesi mbwa boyi mbwa lobi tempe sa pigeon abina kozwati pigeon atike yango mama le corbeau le renard lokwa sakana renard akumbi yango mama pou na zamba o lion pa botoli mboka na bakundi nango to sala ka kotoko boni yango sikoyo bamati nalobi baboyani bongo tata lobi baboyani bongo tang baboyani nana yena mobali na ye sikoto tuna ayena mobali ne na poto fali pakei akutani na niki bozoyoka siko mwana oyo nana botaki ya mundele basala ki aden aza wapi akufa tebo okose biso akufa ubie mwana ngwa za wapi ubie bayebi na bango couple wana ke mwana wana za ya kingandi to yebite po balobi akabwana na niki na kibinda nkoi ngana bino to yokiti me akabwana na nana na kibinda koi kibinda nkoi apre tangu niki balingani na Mobali azaki suna kibinda te. Azaki na quartier la te. Donc ndeko na biso nana. Yeza la ki mwasi na ye ya kibinda ya mbonda. Sikoyo niki alingi mobali tangu akomi na mwa eshelo. Ba ye poto ya liboso. Boso yo ka poto ya liboso. Po bino bobi Marco sa mwona 2000. Ba landani, seke ba ye poto ya liboso na ba 2000.
toyo kananu bande koko toyo niyanso yo batu balobila nga mama ijika yolo banga bina akolo bate nga nosa keke misyo po bino moko boke ko fuye na kotela bilo pepo mwona keba fuye po natuni ndeko nangaso natia ojo na ye na ebite swalo bina soka biwi nazo tia ojo na suka po mwona keba memelinga ezape kaka ba wari yon ba fanatiki ndeba olinga ba yeba mutu na bango star na bango ba yeba polele polele ndeni nazo bubo ya ba enfant legitime pona mo mwana oyo azape ngana zoloba ngana oloba za ya fali me oyo bango bazoloba mwa mbilinga ngaite to bandela boyoka niance awa nana mwasi ya kibinda neki mwasi ya quartier latin banda kibinda na quartier latin do bakabwana kina nana na kibinda na ndenge ya mabe siko nani akozala yaya kote likambo ekomeli eske tango bakabona kisoki niki akendaki na zemi oto yokaki lobi na ndekwa niki basalaki aden seke zemi wana fale makosi sabota maliboso seke makosi saza yaya ya keida bo sanjango kabongo pwesi mate esa poli poli an poli poli bandoro na ngai nazo chakaka pardon ebino bolinga bongo tete tucha commencé nana abanda la fali na 1900 je pense que maman nana di bosso a kotom na 96 ton moi nana za na 1 an nana abanda la fali na 1997 maman nana la papa nana bazana nous vivant ba profiter ma mère a yebaki nana parce que ando ya pa na biso et sali ke nana fa ka voyager a voyager ba kabona ki mabe na fali ya ki fali a tikali et wana fali a azana na kibinda ya baki na nouvelle alliance na nokuta koti itala la tante et ça que fallait Erwana fali azalaki wapi na kibinda donc nana basuka kana fali na kibinda bana mama na okata ka po tembeleka nana basuka na fali na kibinda bana mama boyo groupe kala la tante neti bolingo na bangweza ima kasi bakana keke bakavala bongo nana pasa kibaki kali paki akoti kaose la taye pota kota na niki na poto donc akoti na niki na poto nana kata kala ka 9 mois a nazo nazo je pense que beaucoup se souvenir tant ba ko ta merci avec boson na profi ouais tu vois là ndé fallait akota na nani tant azongi kishasa aye ko kota nana azonga ki yoka yoka ni ansoyo iya ke loko nye mama walu baka bakinwa Niki azalaki mwasi tango fali akomi na kibi tango akomi na quartier latin. Première fois ba ya poto bakutani na fimo bwe mwana poto. Nana pazaira ba makambu na mwasi kitoko pe na kacha kini. Nana pa ki mwasi kitoko danger na kacha kini. O pe bande ko ede fali alembaki na yeba charge. Ba suka na kina kibinda siko eloko nini salaki nana tango amoni mobale o percé. Bolimbisa nga to ba pe makamusu ba yemba na mokili po nazaki nazape jeune nazaki pe na mamba mokili on dit premier gaou n'est pas gaou bane konanga deuxième gaou ki enyata tangwa moni premier gaou n'est plus gaou deuxième gaou ki enyata bino mobota ngo suite zaki ndeni gaou ezaka ndeni moi si antoa vi antoa lobi alobi ke gaou a percé ba basi musu baza moni ngana salaki butu musu ya rolia aluki a bundi a bundi balobi nini fali tango okto uta pota kuti nana na kin fali nazo bandela tango auti pota kuti nana na kin nana lobi jogwa auti kin auti bikili ya ye ngana salisa salisa ye na bima na le salisa ye tu ebite solution zo makini nye bana mama na lubina nga mabete tamso akende ko bonde la pa ba prophète tozaralara de solution mama sukolanga gambela to ezala ki zaralara ngana ko loba te bana mama alobite okipa zui mwa simona kini encore pe niki seri wana atondi sele na ba magasin parce que babina nga pe babi mama ejika rectification ni ke bon enfant na souri pas kiki e wing oncle na ye kiki e wing ngo pa ye bana ne place ba bana na fali ba ye bana te ona concerté
abano vande pa kiki soki e wingi abazo tindela kaka kutindela bandeko bozo kanians kibinda nkoi nana lembi azu mundele bakabwani metata lobite ke nana ya kipoto ayiko baka nana zongi kisasa te nana kimaka fali na kibinda nkoi abi musicien oyo ya mbonda ya swede swede na kena ye wapi Mizisa nyangu na kaloketo kaka na swede swede kuna yo kaka bacho lilo lilo bacho lilo lilo bacho lilo lilo bacho lilo lilo wana falika tuko tuko teko teko eteko eteko de mamo babina kakune zama mama beme babina nana kenda kina ye yango tamakata lobaki fali azaki nasea nana albina pso nini bisi ngapo na ukikombwa na kalelo Lobby caneto asami nana zala ki VIP international. Ezate ke fali mutapesi ekombwana. Mais lelo tokotosa nana akomi mama abana. Ngai maloba ngai na sopeta kali solo emission de botin de langa mais malobe zande omboka bino. Oyo tata. Lobby babi Marcos sisko mwana abotama na Allemagne e pa ya mundele mais c'est Vanderburg. Aza wapi tata? Bolobi nana zongi. Biso toki nana zonga ki ba cheye loboko. Loboko yena fali boye basali ADN ya mako azaya ye. Koto yo pe tozo lala te. Bazo lela mwana. Koto yo pe tozo lala te. Bazo lela mwana. Ezo jinda. Batu balobi par ailleurs. Kolo papa. Kolo mwana. Papa biologique soi-disant a ou lela mwana na ebabi depuis 2007. Koto yo bango ba lobi, mwana botama na Suisse et a botama na Allemagne. Koto yo ekomi tata lobi, boko yo ka tata, mais to yo kanenu soi-disant papa ya mwana, bo jije to zong sa tata pre. Lelo wwe, comme vous savez, je suis à Aden, je suis à Bon, ça a été quand même, regarde quand même, ça va bien. Katenda. Yo, seul le nom de ma cousine, c'est moi, je Ma cousine, c'est pourquoi? À ce moment-là, je suis à la moine, à la gâteau, à la gâteau. Ah non, champion, quand même. Ah, à ce moment-là, ça c'est. Katenda. Ma cousine. Yo, mon abota, mon ami, sa beauté, la gâteau. Katenda, yo. Non, non, champion, on ne fait pas des aventures. On a des non, non, il faut faire aventure. On a comment sérieux. Ne viens pas ici pour le marquer Marcos. Marcos, il ne peut pas être ton fils. Arrête, quand même. Attends, quand même. Attends, ça, là, ma vidéo, là, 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 Mouni, ils ont le goût sonné la fali, mais t'as place au chité. Ah, mais chité, ma bien. Ah, putain. Maintenant, aussi, on a eu nos morts. Ça va. On va s'excuser auprès des fali. Ouais, c'est une année. Pour ce que t'as fali, pardon. Oui, qu'il fallait porter en plainte. Pourquoi non? Oh, bah, la vidéo, elle a pédé. Mes filles, c'est la félicité. Il fallait que ça 400 000 euros dans le Foucanaï. 400 000 400 000. Où sont-ils? Ah. Le Foucanaï, il y a un Congolais. Non, mais... Je viens de voir un Congolais, il y a un monsieur. Faux avocat, mon boy. C'est un Foucanaï français. Merci Yuri Kalenga. Je pense qu'il était au Toronto qui était là ou bien sa polémique, alors que ce n'est pas notre objectif dans cette émission. Mamoulogi, je pense que. Tando, retraitez-moi, Nanaï. Mais je ne vais pas rentrer dans ces terrains parce que je pense qu'il m'a mis sur mon côté, mon pas propre. Mais, maintenant, tu n'as pas besoin des passeports diplomatiques, toi? Bana mama batumusu batala ki Yuri Babi aza na leur moko babaka il a leur sincère azolo ba makambu ya solo tokozongi sape moi su akota ki lobi soki tokozwa eli susu meto yo katata oyo ya na ndeko aloba
Ke nana bakutana na Fally tan Fally sa uti poto ateze mi akeina bakutani kuna. Siko mwana o ya botaki na Alman. Na Alman na Bundes. Abotaki nani? Po balobi Marco 6. Abota Marco 6 po yo kakali solo ke Marco 6 azora pension alimentaire. Se ke Fally a ebana ya boma moto po na bolingwa za kana ngona mwasi na ye. To Mundele na babia sombera na nanda kuna bama kampani to bambongo wane sala kike Falia boma moto. Utanga utaipe potwa yake azaipe na bozui bilete kule kanana balobi nana VIP international. Mabomba miezali. Toyo katata. Deja pour commencer, nana abana la Fally na 1900. Je pense que nga mwana nga dibosa abota mina 96. Tant mwana nga zana 1 an. Nana abana la Fally na 1997. Na kibinda ko. Mama nga la papa nga bazana nous vivant ba profiter. Ma mère a yebaki nana. Parce que ano ya pa la biso. Et ça li ke nana faka voyager a voyager. Ba kabona ki mabe na Fally ya ki Fally a tikali. Ewa la Fally a azana na kibinda. Il y a une nouvelle alliance. Là, nous avons un petit Tala l'attente. Et c'est ça qu'il fallait intégrer le groupe Tala l'attente. Les petits bolingos, les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Il fallait pas qu'il y ait un petit quartier à la taille pour qu'il y ait un petit quartier à la taille. Quand il y a un petit quartier à la taille, je pense que beaucoup se souviennent. Tant qu'il y a un petit merci avec son profit. Voyage, il fallait qu'il y ait un petit quartier. Tant qu'il y a un petit quartier à la taille, aye kokuta nana azongaki ne ko sala ke place bakutaki bolingo na bango basali nini ba continue nana azongaki na uta wapi pa mese Vanel book a uta wapi na mwana to bandele isusu makambo sala madiku nikiake na réseaux sociaux na ebite pourquoi soki pas zo digérer te ke makambo sila pa zo mon on dirait que ya oza exclu na kati ya moso bana basangani na ebite ndaki nda koluka makambo nyoso bon nga soki na ye vraiment ko ne ya koluba iza na loba non vraiment makambo bien parce que depuis tout à l'heure tant kanga ya kota ki ayo ki makambo bazo finga a signaler ngai nga la bino mais tant quand même que na sala na makambo poite tant na éclaircir ba tout clairement ba comprendre ce qui la vérité ce qui est réellement passé na habite sur au type à moi tant qu'on a sur la faire comprendre oui oui. Déjà pour commencer, Nana a banné la Fally na 1900. Je pense que nga mwana nga dibosa abota mina 96. Tant mwana nga zana 1 an, Nana a banné la Fally na 1997. Maman nga la papa nga bazana nous vivant ba profiter. Ma mère a yebaki Nana. Parce que ando ya pa na biso. Et ça li ke Nana faka voyager a voyager. Ba kabona ki mabe na Fally ya ki Fally a tikali. Et wana Fally a azana na kibinda. Yeah. Bakabwana ki nini mabe na uzungu sasute bakabwana ki bapanyanya ki Fally azana ni wapi na kibinda pomona ke nana na niki bazaba mbanda te ye asundola ki mobali alandi mundele alandi bomengo milionera bwaki mbongo na katikati ebale lufu la karie nana alandi bomengo niki alokoti mobali bota la siko muta, bota la niki li bala tata lobi, ezali nana. Po yo esalama wapi, eske mi bali nyonso ba devirja ba tuna vi, ubiya mi bali nyonso tozala ba wuna vi, ba onde to bala. Po lelo keno bake ozana dro zonge la mobali wana. No, mobali so ake ya ke hii. Me, to ebite soke zakalara mteleka ki wana, soki pe aspirine, soki pe bokoko, soki pe ezala ki kake na ke pa profet, soki pe za mobali ne a vi, to landa. Baki na nouvelle alliance. Là, nous avons un petit Tala l'attente. Et c'est ça qu'il fallait intégrer le groupe Tala l'attente. Les petits bolingos, les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Je pense que beaucoup se souviennent. Tant qu'il y a des tapers, il y a des profits. Voyage, je vois là, il fallait que tu aies un ami. Tant qu'il y a des gens qui chassent ça. Aye kukuta nana azonga ki. Isali ke pesi katika hako ni mwola bango, bakontinue yango. Isala kike. No bango batika ki bolingo nango bakontinue, babimisi niki yolela. Niki nda pesa mukanda ya ufele. Bango bakontinue bolingo akala. Niki sikuwa abimi zoba na aja 16 an. Ezala kapete, ifo pe bo respecta tabana na eloko la binu bosaka niki ku. Bo respecta tabana. Oh. Mfaya yozonga, kato shwa stuwa mwa
Awa toko lobangote paske ya zala ki kontre Niki. Po deja, oyo fali asala ki deja. Ake azongeli nana. Na voyage aliboso fali akendaki. Akendaki basaki na Niki ba yoka ni makamuna bango bia Niki atombe enceinte. Na deuxième voyage nde balobi Niki atombaki enceinte. Siko mwana oyo biso tozo mabota maki na limani ye nani. Po abi nakuti nana zongi. Okuti nana zongi wapi. Azongi Kinshasa bo continue bolingo. Siko mwana oya bota maki na Allemagne, mwana wana nani. Nana tango azongi poto batombe paske poto ofalia bandao ya ezai Paris. Siko Paris wana, soki ba otombe enceinte ensemble. Seke nana andobi manasese. Il fallait un homme manassé pour la pote à Zaki Marie. Zaki na zemi na Niki. Donc, à Zonga, babi, Keina botami na juillet. Marco si sa botami na septembre. Donc, babande kobima déjà basimi balé. Wana nana outi a outi na poto et pa ya mobali moussous. Tango yo ki fallait ye deuxième tour de nana a komikouya. Siko mwano a botama ki na Allemagne a za wapi. Toko lukape, plasi nde kwa intervenaki, toyoka ndenge mwana bota maki na Allemagne, aza wapi, mwana ya Allemagne. Awa ye, tata lobi le kina ye, aboya ki Nikipo, Niki akumaki Mobulu. Siko Mobulu, nana salaki akimaki, azalaki pa Messie Vanderbilt, o abota ki mwana kuna. Wanande bolobi te, eh? Wanande Mobulu te, te, ezana woka bwako luka papie. Bwako luka mukanda. Ou bien mobali a décidé ki kaka, ou bien mobali a yebinde bazarana nana, alinga ki na ye Niki te boya ki na mno koluka makambo. Ou bien to yebite, elo ni boya koluke pa ya mwana batu ti lelo a finga maka. Na sala bino bolamu. To yo kasikoyo nde kwa nana to kamarade ya nana binga ki lo bibi. Voilà, voilà. Maman Petchop, la famille de Nana, nous avons dit, ma petite bande encore, dans la bande, il y a tant de gens qui ont été en train de se faire. Nous avons dit, à l'époque, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Nous avons dit, il y a des talents là, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Quand nous avons dit, nous avons dit, Lobi, yo lobi mosusu, metata lobi nini. Alobi tangu fali akenda kipoto aliboso balinga na Niki tangu azongi aende kokutana na nana na Kinshasa. Ayo kokutana na nana na Kinshasa, deuxième poto akendaki nde Niki azui zemi, soki Niki azaki na zemi a 3 mois, nana pe azui zemi. O abiku tutangu atika ki nana li, Niki liboso na zeme ya liboso, Niki atika ki na zeme ya 3 mois. Tangu falia ye poto, Niki suswa yeko lande mbala mi balenda zui zeme ya Markosi, siko tuwa nezo ye banate. Siko bo simba bokebi boko yo kandekoyo, akolo bape kakandenge tina lo baki.
Tina oui balinga na 97 yepa lobi 96 98 99 pot Tina ebaki na nate mais bango basala na nana baza apnende kwa zolo basika za pena mutu a milier mutu penata msusu nde kwa nana donc nana zaki deja sombela mama nenda kuna ma campagne apela mwasi a mindele do bolingwe zaki pena o penda za mwasi a mindele falia siporta ka alia kana sima sima lokwa mwa jigolo do pona tango na zaki na mbongo te yepa lobi alobi ndenge katata Tina binaki binda koi. Peut-être tu n'as pas eba kite pour to eba pe ba vie ba yana biso te ba leki na biso te tong ba sala ba vie bokoyo kande ko mwasi ko lo ba vérité nana tango akenda ki liboso po ba camarade musunde ba eba penda vie au moins mama abino e bi vina o te me ba camarade libanda ba ebi ke yo solongola zemi mais mama ebite mais camarade akenda o tika o ba lobi tang ya watamu nana akenda ki nana zonga nde epo azwa ka zemi ya munde ya mutu mwindu na abota mwana mutu mwindu na alman me papa tata Tina koloba ke nana apo akuvui po ba ki na rando mikolo ba ki tata Tina rando ya loba ke nika fingi bana na ye siko ba ki na rando koloba ke nana ayaka kozwa zemi bakuta na fali na kinyi ah auta ki deja poto na libala mususu sikoyo kindumba wana bino bonga lisangote ka kindumba ya nikinde bino boloba ko abima na mobali ah boyo kaka bino moko sika fali na yete yeka na fali mayo kimi se na demila ayo kimi alman na nda kwa mbele fali ya ye poto na demila akuta na mama bachenya wala ndangabia akuta na mama bachenya na demila tanga kimi saka nana alman toka abaka bolina fali Mama, ade na makusi si sama ka wapi. Po mbi na kine, puta unana kumi na kine. Masala ade na bubebe na kine. Makusi sa kote mina, kote mina alman. Yoko na musi kote. Mama bongo za wakisi na alman de, ana nafi na alman. Mama, sila na nupete, ade ya makusi si sama ka na kine. Te wana, tango baibi ka bala mtu mwindu. Zela nanu, yoka na nana upisu pa. Na yoka, na yoka. Zela nanu. Babotie na alman abimi mwindu babingani na libala.
azongi na kini. Yo lobi ke na kini nana zaki influent, na kini nana mo bebe ke bana usukipe na fadi tan fadi akini lugo tena baki binda limbi sanga. Sikolo, aden ya kini ya ratrike, eski aden wana nana luka bana usimba mbongo. Batrika ngote. Mwani mwana wana, nga mna mpokumina wana. Bokebi. Ya lobi na tina ipupa zalaki. Metina ipupa bo zongela alobi nini. Alobi ke. Falia kende ki pota bersia liboso. A zongi wana ba ibanina mama na keina. Na poto a mi bale. Nde. Fali nana yako zo. Nani mama na keina zo ki zema keina. A mem ta na poto kaka. Na poto kaka. Nana pa zwi zemi. Siko ya lobi sima na bango nga na landaki bango na poto. Bo landango malamu. Alobi sima na bango na lukango kutu ngayi na yoko landa bango tango baye na poto. Nazozo ngisa kutana. Siko yo ya lobi ke. Mambango eza mwa kompike mwa mbili nga. Ya lobi ke. Tina pe azalaki. Tina azalaki. Ti mundele wana zoya. Tiba zosa ba makosisi tina azalaki. Ngana yebite tina lobe landaki bango tu na poto. Marco 6. Donc tangu bango batikaki kozonga na bolingo fu na Kinshasa ndenge mwa mwasi wa lobi. Tangu falia zongi poto donc falia kuma kobimana nana lokola mwasi ya libanda. Po balobi tangu basali bolingo na bango ba bae ba yebani banzoto banini tangu falia ye poto ami bala vandi paniki na libala na ye Marie. Mon mari, yepe nana ke na libane quel désordre. Yepa ke na Vandelbouk. Kunande ake ko bimisa kaza na zemi. Ebongo Yuri. Yuri pe na simatang bango balanda ki Yuri pa landi na poto. Po babi falita kwa kedegi mikola mi bale. Nana tikala ki na kintasa oyo ndeko mama lobi. Oyo tata lobi. Après nana landi bango. Nana landi bango. Tozo kango siko. Après nana landi bango. Bon siko, avant nana landa fali. Po na zemi ya keine koma ya 3 mois. Po ya botemi na jia, botemi na septembre. Po ba ane kara 3 mois. Yuri se katikara yiko sa maramu na gisasa. Na ebite. Wana babi yuri pe na kini. Toyo kananu likambu tata lobake. Po awe zaka kaba preuve. A la pui. Toza li kamuswa ou lobate, ba lobate, to kose li moutou. Misali ke, nana faki a voyaje. Baka wana ki mabena fali, ya kei fali a tikali. Wana fali a out, azan na ki binda. Ya, baki na nouvel alliance. Nan nou kouta koti yi tala la tante. Eyo sa ke fali a integre group tala la tante. Nen si bo lingon la ba wazayi makasi babanda ke ki baka wana bongo, nana pa sa kimdaki, fali pa kei a koti karansi la taye, pota kouta ina niki na potoa. Tant que tu n'as pas photo, il y a 9 mois. Je pense que vous pouvez vous souvenir, tant que vous avez percé avec vos soins à profit. Voyage, voilà les failles à côté de la main. Tant que vous avez chassé, vous avez un nana à Zonga qui. Et ça, c'est que vous avez un peu de temps à vous continuer. Et c'est là qu'il y a, il fallait aller aux Zonga à côté. Je pense 3 mois après, il n'y a pas d'épouse. Donc, on a épée, tant que vous avez un peu de temps, je pense 4
makambo ya zolo beza ya 2000-2001. Awa kaba preuve. Tata Tina lobi tangu Fali a ye poto lisusu pour la deuxième fois. Nana zui après 3 mois à landi bango. Ngape après 4 mois. Donc iba landa na ki après 4 mois ngape na landi bango. Siko yo ta nana zongaka. Tina nana zonga ki sasa te. Eh? Bon, a zonga na ye na mabaka msusu. Ta nana zonga ka Kinshasa. Abota ka Marco sisi baya ko sala. ADN Tina pe azalaka. Tina azalaka wapi ye? Compliqué. Compliqué, compliqué. Mais ah, tout le monde qui s'y touche. Compliqué. Ou bien, il y a un mot compliqué. Ah, bah, maman. Bino mon beau pe sa réponse. Au moins, il y a tout ça, il y a tout ça, mais bino balandi, babiso, bozala, ranali, toi, moko, boyo, kaka. Boyo, kaka, biso, na li, toi, moko, songolo, pakala. Excusez, ah, boyo, ki yuri, bacheli, bino. Boyo ki tata, boyo ki version pe ya camarade ya nana, soki pe ndekwa nana, o ya Brazzaville, bazaki na bango, aza Brazzavilloise, taza kinoise. Abenga kinde na Brazzaville, po bakuma oke na Brazzaville, abeti vi na bango pe, e kokani kaka na tata, baka ngarabatu na jijma sobo lobi makambu ndenge mo, po makambu mingi ya lobi ki binda kwa ndenge moko, me ba vi na biso anzela, to ba vi na biso andaku, tato za haba camarade na biso oketa msolongo li zemi, camarade ya kouye ba menandaku ba ebite. Eza compliqué. Ba tu pena couple bande ko bazala pena secret na bango ba bomba na bango secret. Ya mam na bango eza bisote. Ba ko za pena secret na bango ba bomba na bango. Pourquoi pas? Ah secret na bango ba to bomba. To bomba secret. Ko lo bate na motu boye na boye na boto konchine bulingo na biso. Mobali ta muso alinga ki mwasi. To mwana na biso pe ba couple muso mona mobali pe azangi da basi 4. Ana bana 4 atiki libala bana 4 kofi wana ti atiki libala yali atiki bana makiva na sinja botela ete aoku misepe na basese na ba emission to mona ki alekaki abiko zana mwasi na ndako kofi eloko na moni akoma iko manke muto avanda na ndako me basaki na chwate kofi ndaza egoiste po alingi musala na ye. Ye tanke papa, te mwono pe ba tomo lo kofet, alongwe na kintia sa kiko vanda pena na poto pa aboko la banana ye. Bo ma mizisye mingi baza mwa begoiste, yon mwoni fere pe ayaka na poto, ba kangisa ye na mwana na ye. Po ba na poto bazo mwona oke, ezi egoiste, ezi ki egoizma. Oko baze awa na poto vanda na poto gena obeta mizike kana kintia sa usale ata simo zongi. Bangona alia sikwe kuma ki alia kitu double tika bana yo yaka. Alia pazo tala Didi Stone fwa kende, akende ba Paris, na L'Oreal, ale kasa la boisko au sandeni. Ati sundola mwana na elu kula ba mama msuma sundola rabana. Ndoki, kofi akumi mukolo, akumi na bezwa za ana mutu. Mesiko kesyo kutu na Cindy, avandi pona kofi kwa sheni mark. Po mobali so akoy mukolo ay ata sala vi ba koma bazo bazo ba surtout so azu fimo baza mwa mwana muke pa pona ya koma kazo bazo ba akosundola bana sindi so azama yele au récupéré ba mbula ne pe ba baby say na IKEA nenga ba ba pass na ya bo mwana ba chance na ya bo mwana si la a profiter bon wane za makam na bango bana mama likambo ezo pesa biso leçon. Ma papa mingi bazo boko la bazo bwaka bana na bango biologique pona ko boko la bana bambanda misusu pe to yebite misusu pe ayebi na e vérité bayokana bomba botelanga bana misusu peut-être ba basé anguna bolingo bino mutu bokoloba peut-être parce que nana na fali balingana ki makasi mais le problème est que bondumba nyoso na makam nyoso nana sala fali atimola libulu akunda. Mais moto a sala ebolamu, il fallait penser à ta nabana. Il fallait sa tête mona, fallait azo récompenser à ta bana. Bolamu niki a pesa ye. En tout cas, merci ba pesa na mboa. Monnaie de singe. Banika msu bal bakata bona linga bana otro. Hein so moto na makanisa bité. Na linga bana nga. Moi, mike na zwaka, na sumbe bongo tanda kukekupa.
parce que les bossos ndenge to yoki makambo bimo boyoki ngai te les bossos falia za kaka lokwa gigolo moko boy wana ba vérité ndenge ba bi aviva na sima mwasi akia lingi lingi mindela ya pesier to yoki angwa mais mwasi wa pesa keke ye moka komo ya penda poto akutana na ba producteur aye banana bana oyo ba maître Gims muta pesa mukanda wana ya 10 ans so pembe muta sala e faveur akoma pe indépendant muta sala e pe akoma pe papa français ezali niki atako mibali kato pesa na atako lingai mwa cité pensez atana bana Zongi sa ta ba récompense wana na bana o baza makila na yo. Malheureusement, mi bali bazara ndenge wana. Mwa si o baza na ye. Siko, kesyo kotuna, eske? Mwa si o baza na ndako, eske atika? Tu a kontina aka vina mwa bazara na ngo. Aki azuyo, azuyo, azuyo yo. Po atambula aka ti lelo batubabi na ba madesi. Atambula aka na ba mami obo moni mami oyo abeti si kakia wanakati ya YouTuber wa mami oyo bino moko bo moni bo yebiye mami wa Canada. Do aza toujours na ba relation na ya kala. Pe babi mobali ayemba bango na nzembo po lobi to yokakia. Ba lobi mobali abwa kaka bango. Do ki mobali aza d'accord. Na vi na bango. Ya mwana siko pe kaka to ko pesa ka conseil na biso motoza na poto. Batu mususu baza anakini tuwe bie vandeli na bangote. Surtout ba mizisien aoko kanete. Surtout ba falisi kote uko yu baza nani. Aza ba mizisien oyu balingi via libanda. Balingi mwase osala chacho koto yu pa osala chacho koto. Baza penda bato yu baza responsable te. Siko omoni mwase doko la niki au vandisa yu na responsabilite. Au linga ba vanda, au linga ba, ba kendaka, ba zozo nga papa yu mama. Mesko fali aza mamba papa e mama te. Bango ba bujaka na bango. O ya ke kote na ya osala ba beuz na ye. O ya ke kote na ya osala makam na ye. Do aligi mwasi mo ya juja. Mwasi mo obo yo. Voir même ke bimo o moni tata lo bige. Ata lingara niki me. Ata azongara na kin. Bazonga ni na nana. A komi li susu na nana wana. Nana ango susu basali bolingo na bango sope na kini. Nana zongi susu poto. Ake kofana nanda kwa mobali ya ye kofana nanda kwa niki. Tipo babaki ta babochi keina. Omoni ke babochi na ukeina. Apre basali mara civil. Mutu na mutaki na libala na ye. Me, ba deside ba zonga na. Yangu na bakabo finga mwa mwaso ya niki te. Tozo zwa biso ba karma masumu ya pamba. Asaka mwasi mwa tomba ki amoureuse. A l'époque, elo kwenye zo prouve bino ke niki ya linga fali chilelo. O bino bo finga tabo mona kwa akanga maboko nde bo imaginera avana na kiti moko bo yazela rafali non bo mona ke lokwa akanga maboko mutu mo akanga maboko avanda wana zuzela rafali fali fali na ozelote isapi mambo akala kuliti bo kasi niki ndinga za mosi kitoko bo ngene avanda wana bo ngatike avanda akaboy nzamba ebi soki nzamba bila avanda peka boy wana makamnena nzambe Me baku oyo, ba makambo oyo, epesa kangana yo leson. Epesa kangana yo leson, to pesa kapena bana na biso. Mi bali ebele, to yebite, makamuni nyo ba yela kangona ba vina biso. Basi pe bele, bo yebite makamuni ba yela kangona vi. Nga po nanga, ndeko na biso amwasi, azane ka victim. Ya bolingo kande biso nyoso na yo na ye kuna totombaka kala. Ya mona kazui. Parce que mobali so azo lingo. Mobali so azo lobelo makambo ya kale korbo e le renard. Osana facilito ndima e. Osana facilito ndima mamba o loba na yo. Yo kansa weza ya solo. Yo yo kaka je t'aime. O kansa za je t'aime. Me ya zo kansa bongote. Ya okanisa ta mususu upona makambu na ye. Nanya osimbele nzungu. Nanya kovanda. Nanya kosalele makambu. Nanya komatisa ye. Eba makambu teta mususu sikse wana zo mataboe. Eza po za na ndeba benga kaye VIP international. Po biso mungu to yebi bande kuna biso basali vi makasi. Bazala kana top na makambu ebele.
na vie spirituelle boy makambo biso to yebite na kota spiritualité molili na lobite ndeko na biso na name ba yebaka yango koleka azana facilité ya kosale loko moko boye po moto matane loko moko boye ana facilité wana to mona ba papa na biso ba papa wemba malgré tout mama amazon azala ki atikala kolati se voile te kaka ti bakoma mikolo pembe na okufa. Mais mutabanda o renyi kaka mama sagi. Mama sagi abota, abota te. Yem ta anda ki ko sala. Ya mikolo pe koma mutu mswa abandi ko bota. E mama kambe kome bele mutu mswa ko sakrifye bongai nando ke kota ki lele. Po lele koma bongo ya bakoma na bongo kota mindele. Mobala lo bingana o kende yansima. To bomba. To bomba makam na biso. Me tozo sala na biso pe desim desim. To bota bana na biso. Bak babiloko an to sala ngo po sikse na biso e mata. To sa ba partous, to sa babiloko e bele. Babiloko wana. Mwa si mso okoka ngote. Alors soki mobali alingi biloko mokili. Alingi sukse. Alingi ya mata. To mwa si alingi ango. Mama o. Oh. Mwoso sa ozaka sakrifye. Eza ba mondu moko ba benga ngo ya showbiz. Eza ba monde moko batu bakota. Alors ba monde wane singa ba sacrifice. Ba yebi so so bando pia mama no mbongo te. So bando sunga ba leki no te. Sacrifie bango. Sacrifie bana na yo o yo ko sunga bango te. Mwasi mswalo ba avangana simba pe loko wana. Yo pe ndima mwano yo. Ndima loko wa mwana na yo na miso bata mokiliba mwana ke mwana na yo. Mena sese to wana makamu na biso. Na lobi ndeko na biso nanate. Mena lobi babi loko wana pina spiritualite zala. Omuna mutu wa bomba kama kamu. Mabala msuswe vanda awa na ba sekre diplomatiki. Bakoma lukwa batu basara na ambasada Kongo. Bakoma so azo tambula na vwatiki. Foka afime kor diplomatiki. Mabale bele. Ba relasyon e bele. E bombi makambu moko suki ba cheo na kati. Tula mwisi yaza. Batu mususu to mwona bwona kata bandako bana ba bibembe nandako. Mwasi mususu mwone na ba jipi mwbala olela ya zo yemba yeto, zo futa mbongo ba yemba yeto nini. Mususu asanga na ane bembe. Mebangu nyosu ba yembe la anzambe ya ba msupe baluba. Mususu au mwona makambo pauvre mama kapia mwona ka. Ayaka kubimisa waka ataba zwele yembanda. Mwbali mwbako kende ba simetier. Na pekisa ye. Lolo makamu hapa papa mate, mama luba wana mama na biso ti lelo akote na sama bele mama kapi est-ce que matu samuel ayoka na susu asa yemba nzembe moko nzambe to yembi yango me batu musu ba finga mama kapi ba musu ba kote la mama kapi ndeko ko ti tate batu ba kunda yo lokola kunda mama kapi na sama bele parce que batu musu so ezalo lokola batu lokola batu ba makangebe ngebe yele ka singa bolimbi sinzoka ne mama kapi alobaki makambo solo leka o demantir makambo o yo lobi ya solo pour vous dire que mokili za makambo bele biso to santo ba pandisa ngo to landa ka sentiment. Tolo bakake, mobala lingine yote tika, mobala salibuye. Eh. Biso to abata mokito, baka balinga mwana na nga balinga, ozoe ba plaso zocha mwana na ote. Tamsu mobala na zotalo na miso wa mawa. Ayembe lwa bi femme sel, femme forte. Tika la femme sel, femme forte. Koyako lukanga na ngambo yote. Ngai, nazamu sika. Me yo koyeba ngote. Uko linga kaka zwa mwana na nga bimisa bango pe na miso ya bato. Eske bana na yo. Bazana kata nzungu wana. Eske bana na yo. Yo sinya pakti wana. Se sa le problem. Bisi bata mokili te mwana ata oye ngengaka. Me oye ngengaka ezan ango orte. Deoke voilà. Bino moko bo moni ndenge to lobi makamboyo. Contradiction eza makasi. Tata lo baboy. Batu musuba lo baboy. Tata lo babota maki na Kinshasa. Oya lo babota maki na Alman. Balo babasala ki Aden na Kinshasa. Donc, eza komplike.
model ye fali alinga nana ti nana zo kenola na mbali msusu ti azo lala na mindele ti azo bala fali azela ke kaka mais soki mobali po yebi kozela ka mwasi bongo pourquoi ko kine ko troubler bana ya bato ça le problème yo ko lela mwasi moko boyo lela e mantanga soki ndenge nini soki pourquoi ok ko baby sa vie a mwana bato biso ke o conseil au papa karma existe ndeko mwasi pe alona ki pona yo sala ta mukie osunga ta bana wana longola ya ta charge ya bana e po ye pa lona ki mukanda wana eza mukanda ya makila ya bakina na kelia na mama na bango mukanda ne zo sa esoba va e vient na poto mukanda ne yebisa ona ba maître Gims mukanda wana yebisa ona ba producteur ozo sala ba clip oya poto ndongo lingi avion kwenda vutuka boza na mitema te oye ba kesi ba tunyo monsieur où est votre passeport au lakis boko zwa transfert moko 2500 sala kala bana ba liaka moi chaque jour tolubito pesa chaque jour même ndele ba lokaso ba futa chaque mois. Yo kozwa 2500 moko tindela bana kala, ça fait 4 ans. O pesi ba poster ango. Ça fait 4 ans passé. 2500. Mais mondele, soko za na bana 2. Ta msusu na fin di mois pe, ozozo ba 500 allocation familiale. Ozozo ba 600 allocation familiale. Ba mamiza pasi pe mawa.